Salut à tout. Naé, les sous, naé, capo. Vidéo, na auto, tiens, tout à l'heure, na mekil sous, na moi, na souka son, isate. En tout cas, je suis désolé pour na bino bandeko. Eza, nene, comment on appelle ça, incident. Ya Moussala, pour me capo, pardonner, pour qu'on comprendre. Alors, na bandeko koloba. Mingi to ya na mboka mpaya, to bosa na ba objectif na biso, to se mettre mingi na vie abaninga. To se mettre mingi yo azala kabo ya loba kabo ezala kabo, au lieu la mukana tongo eba, pourquoi je suis là ou qu'est-ce que je veux dans ma vie, qu'est-ce que je veux faire dans ma vie. O salande ba espagnol ba loba keke, no deja manyana lo ke tene ke se oi. Yo ozo se mettre na vie abatu. Quand yo ozo se mettre na vie abatu, mingi ba se mettre nde na loba ki, yo oye na yo ozo bota bota na obana. Oboti lelo, oboti lobi na okuno, ozo bota bota. Muninga atuni ote, akipe ote, etaliyo. Ndeka ato loba, biso tuto wana, biso mikolo, biso tuto yibi lo oto osa. Me loko ezala ka regretable. Loko to omone kumi regretable, ka quand tu mets, ti te mets dans la vie abatu. Maman. Yo papa ou maman, yo zo koka ko bongisa ya, yo te sko yo bongisa ya batu. Ya onde to zo denose, za ma be. Maka mwane za mingi, za nan wopena wa mboka na biso, me mboka na biso tel, me za mboka na biso, se pa un problem. Me koma ka dangere to mwana wa mingi na ba, raliste. Raliste nde na oto yip sabino, raliste za ka mouto yo, azo luka poto te. Raliste za pe mouto oyo, aza na nini, koma on disa, aza awa na poto to, aza peka na kishasta kuna, azo luka moyen azo voyager savez rally c'est ça moto voyager ka ba ndeko na moto kataka aza rally c'est ba tumso ba kantsa ki za ka boto ba luka poto non rally za ka pro moto luka poto te rally za pe pona moto nyoso o za moto nyoso voyager nga na koza en Espagne so le na za na donosti le bina kombi na biba ndere Saragossa na za pe raliste po rali esilite na zo kata na okende to mona a ming pe na poto batu mingi za na France akoki France te akoki pete Belgique akoki Belgique te akati Anglete eza rali il faut to ba mo rali rali la kisika te ke muto azo lu kapoto rali za muto a voyager ka kata za raliste c'est ça bo se senti les été. Donc bande ko mingi ba koma awa nde na bisek mino koloba mingi mabe ya batu. Kolanda makamba vie ba le passer abatu. Oh moni ye na mboka tel azalaka ndumba, oh ye te na mboka tel azalaka boye papa. Fungola Bible na on a Genèse. Tanga yango makamu nzambe bande ko questionner Abel sur la vie de Caïn. Ya bande ko sey Caïn na vie Abel. Nzambe te mutu chef a kengela mutu, mutu moka za mukonza watu azate. Ndepe toke na eglise bazo epi sabiso ki ote ifo eglise o sambe la nzamba kupambolo papa. Nzamba upambolo na ndengini mama. Nzamba upambolo na ndengini. Nzamba upambolo penza na ndengini ni tolo ba verite. Nzamba upambolo na ndengini so yotele mine mite. Nzamba emoko abi mutaulia na mutokini. Nzamba emoko abi cherche vu tuvera. Alo babilo kwa nezami na kati ya mso batu araliste ya. Kimote mama be, soki yo ki sango ke mutu bazo benirye. Soki yo ki sango ke nzamba komi ko eleve mutu. Paske nzamba benir mutu ka atraver mutu. Nde nzamba o beninga lelo atraver bino bande konanga. Bino ba boni na nzamba o beninga atraver na bino. Atraver ba konsey na bino. Atraver fidelite na bino. Atraver bolingo na bino anfer nga. Nde nzamba pe o beninga ope sanga makasa ope sanga plus d'inspiration poto solo la tout le temps. Nzamba uta analo la te kita sale loko. Papa, banzela o tozo mwona mouta tunginze, ele za moutu. Eza nzambe te, ba mituko, eza moutu moutu, asali ango, ba avion, eza batu. Alors, bandeko vraiment biso ba raliste, konga pe na za raliste, po le lepe sou la mouni ki espay mwete, akuna na ikrene zo yinda, ta mousu nou kimboka mousu, paske tozo luka, nan toko kite, nena epsa abino mouta koka azala gana ete. Yango mwone ba makambo tozo lo bela ngon mingi, to tika ka milimu wana. Ba raliste ba ba tumoko ma be makas. Raliste mousousu, ba tu mousousu ya ba raliste, so to fungoli page mousousu, to fungoli parenthèse mousousu. Ba raliste mousousu, ayebi yote, amona yote, atika la koza pembe yote. Nena wota wope sa exemple an dekwana ya mwansi. Dekwana ya mwansi azayi na ba ane 4, soit 10 ans, zape na ba papa 4, na ebi pe vi na ete, vwema nga na ebi te. Je vous dis la vérité, na bibi na été mais ndeko na kende sa camarade na ke bananga nga na botu la mibale ya batu. Siko nga na zo ebate.
Naïf si camarade nan habit tout nan no bateau balé kram o baye binga na marron na botola ki mobala nan comment mobala moza et moi si ne peut comment neza nan neza tellement de quoi lobaki de quoi na ngana tuna yete na landa telo ko tende ka nzamba sala kaye ko sala ki na voyage na yo voyage na ki na ville ya zala na comme na ville o bandi ko mbali wana to zaina on peka na ba Maroc mais to zala ki te ki to ya ki proche pe ko comment moi proche a na poto ndeko wana siko baebi se bien to yambi ndeko na biso bien ser mon biso mo ser mo très bien to mesana ser mo sola bien aye to linga oya pe wana ba ndeko na tuni onde ko na no ndeko na biso patience ah obi ki ndeko mona na te ndeko kima ba frère wana pe ba comprendre te wabi ame ndeko soit disant ndeko na mo si to bando e de ba mo za ola mbela ba mo biloko siko ba mba linga pe na ki ndeko na na li a biloko ba di heures en bongo la mbe ki ndeko mona na te ndeko te na ko sala na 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 tante na ko sala bo pe sa e ka mbote tu ndeko mona na te siko ba ndeko na e mibali ba kamwa ki balobi mendeni ndeko la busa ki para biso bi to to ya maraba pa e yim to sala makamu so mendeni pona ser na so patience a mona nte nzoka ndeko zo ki manga pona makamu o e sa kopi nanga bomoni makunki ndenge zala ngai na e baki na ngana ki pe na ngate to ki na bango to ke zandu to liki biloko nga na lambi to lie to vandi to passer bi après na zongi voyage nga me eza ma bende kunanga bomoni na e sa bino loko moko moni kokola e Koko les a acheté. Koko les a la tant mouto a ebike. A ebi limite ke likambo na koloba. Na likambo na koloba te. C'est là qu'on appelle koko la. Koko la yangwa na mouto. Penza, maturité, c'est quand tu comprennes. Ke, tu comprends que awa na koloba te. Ta lingate, za likambo na ngate. Batou ningate, na kota mouto. C'est ça qu'on appelle une personne âgée. Intelligent et puis mon colo c'est ça parce que oué baraba limite bande koto za la ming na limite vie na biso na ba poto na ba ralio na olobo eza pas si to lingi ko ridiculiser ba to lingi ko dénigrer ba to lingi ko kota trop na vie ba to vie ba raliste eza pas si tozo edete tozo détruit kaka ndeko na ngayo depuis aux ans on fait ça et ba to kombe libala ndeko ayela ki o conseil pona libala lelo onyo sala ki po libala ni continue ndeko ayela ki o conseil pona peut-être santé to pona ligne objectif ou bien pona projet lelo onyo ba ksa na vie abato mais so totali ba to oyo détruit bazé bele vie libanda to ovanda bete na ba tata ba to to kobenga bango na ba afrique kuna ba tata comme a na poto age ba to yeba na te yeba na na osuti yeba na kate kotonga kofingo mwana mutu mususu azo finga azo tonga yo leki na ya mwasi mwasi na ya akokani ata na yote bon mutu aleki mwenge zate ninga lobi me toto loba akokani petete na niveau de tige na niveau de reflexion na niveau physique to na niveau moral même pas to linki ko bebe sabatu nini reputation trop to linki via facile trop Mukanda, mama mukanda nan, mama mukanda oyo, mama ba relation, toti kano mukanda, to relation ezo vanda te. Oko linga mtu lelo kuti mtu bien zana vi na ye azo luka luka, yo ye okomi ko deranje. Okuta mtu bando ke musala azo beta kayuni makasi, asombi ndaku na ye, asombi voiture na ye, yo ye ote, ozo sala tro, foti ka musale bele bele, siko bali, fo vanda kimia, oza la mwase za mbali, na lolo ba, nana pati prete. Tozo detrui tro, leto konstrui. Ozo yamba, ozo linga mtu, mtu aluli yo, ndenge ozala ki ndena ipsa ibino avanti ya mtu azo admire yo e bate me so ki aye aye na mission ya mabe yo kanta na zui kamarade yo kanta na zui ami na zui inser na zui en compagnie de travail nzo ka mtu yo detrui yo vraiment bande ko yango na ipsa ki bino ki attention attention to ki ni malembe to ki nde malembe makambo ki ni malamu te bande ko na nga je vous en prie Tout qui n'est malin, mais vie pénale est à la beauté. Vie est à la beauté. Batou mingi tout zala na ba ona ba Maroc na lelo ba poto to continuer na bango. Nga za ba mina nga sona lobineti batou ka son c'est mon ami sona lobineti Joseph Fueng na madame ne Joseph c'est mes amis
neti Serge nani Serge Dianzenza na Mali, j'étais sali Serge Dianzenza. C'est un grand frère, tu bandos à la bien tout seul, la bien les réseaux sociaux, on garde des relations. Tu as totalement les sous nani Serge Benza. Toi, il y a tout le monde depuis dans l'équipe plus jeune. Azan en France tout seul, la bien on a une bonne relation. Bibande ko boy bi ko fa na ba tout. Muto comme ils sont à moni comme wanga na yo posa tellement na osa tellement biloba loba. Vous êtes tellement au côté à en place, ma bengi, au côté à ma cambata, et à l'yoté. Et toi, bah, le sous-souté, moi, c'est un animal, à bande de consommation, il balle beaucoup, ma couloba, trop, qu'on est cabasse. Au côté à ma mille, mon bouban, balle bazan, à you, moi, moi, souvent, de canon, non, mais soki, ma soula, bambal, bande de baraliste, bande de baraliste, boutien assez. Congolais, toi, bi, et pas n'abissou depuis beaucoup, qu'on a besoin de bi, qui me tend le bar à mingi, à za moi, si. Ce que mouta peki saka les arambali mais ce que tu comme moi mibali ba comme loba ko le kabasi moi aussi des fois abengo na téléphone ou bosso na moi aussi ou sentir te ni songi abengo kana likambo na besoin d'information à kati sans temps à comment mouta mabe sans tchola mutu sans critiquer mutu mais bana mibali ba comment songi songi nazo comprendre te baraliste nazo comprendre te baraliste bozo se détruit entre binou ndeko na biso moko na pesa tinini exemple so ndeko na biso moko abota na Maroc aya na epe poto a changer vie na e akoma na e koluka vie ba yokuta na ndeko ni moko na Maroc abala na epe na Maroc ba yokuta na ndeko mo na Paris ba lingani na ndeko ba komo bima ndeka ezalaka ndeko no tena mema yo na ndaku e pa ba mina ngobe na mema na presenter pa ba mina mo akome pa ba mina e wana ba mina e wana po ba ya bandeko wana bazo ipsa ndeko wana ah yo kombo na hotel ndeko abi wi kombo na nga e ozo e ba biso ndeko na pite na yo abi to oi ba biso ndeni to zaki na Maroc kuna yo zeme mwana yo komone mwana mo ya mukebu ozo ka na chambre na biso na mbeto na biso ki ba ndeko na nga ki ta di ki tango aza alala na mbeto mwende azo ka zeme wana ki fusa ti tout ça ndeko boko bandoki boko ma bandoki boye bate pour makam sou bozo loba eza tellement spirituel. I love you. Je m'excuse pendant la vidéo. Nabasson, en tout cas, je m'excuse. Je vous love. Je voulais vous tenir à l'égalité. Les accidents de travail, les technologies. Donc, il y a un peu de mal. Ils ont raté. Ils ont raté. Ils ont raté. I love you, papi. Tu m'en apparaît. I love toutes mes amies de Paris. Je salue encore. Annie et Bonda, la jolie femme, moi na mongala solo gros bisous à toi Annie et Bonda. Bande kounyon so France, je vous love. Bande kou s'il vous plaît. Doudou na Paris, gros bisous à toi Doudou infantile. Nzamba bati la binou boza la bien, mais bande kou tout tiens na se, tout tika rallye si la na moutou. To me koko ma mouke, s'il vous plaît, tout tika ba viwana. Ils ont bien été détruits, ils ont construit. Et là, comment on dit que c'est un bébé, c'est un bébé. I love you. Abonnez-vous sur votre chaîne Patience TV. Abonnez-vous sur la Masolo, sur la Likambu. I love you. Mes excuses pour Nabassom, je m'excuse. Merci, love you, bye. Bisous.